ton zèle là, comment t'es tôt ou tard, l'église pour réagir. Comment t'es hors de route, t'as pas papa, d'ingénie, vous allez là. T'as zui, t'as tindiki. Donc, n'est en gros, sans plus tarder, t'as repé si papa maloba. Aussi, c'est bon, la comment tata, moi, on a fait tata, mon sang, tout, amen. T'as si maloba, et pas papa. Na komo na tata ya mwana pe ya molimo santo tozong si matonde pa ina nzambe moja lise likolo pe na se ye na mwana ye abateli biso akomisi biso na mokolo mwana tango oyo tosi toyoki matei batei biso na mokolo mwana ya solo bana tuta simo kimango moko na mokolo tozali kotana ndenge tozali kokendela tozali conscient na bayeba sambelaka na bayeba sambelaka te biso nyonso tozali komona ete mokili etamboli ndenge oyo toyebi yango te ndenge tomesana te kasi nalinga rappele kaka makambo mibale misato bana tasi moki mango novembre 2020 nalobi nabandi koloba likambo moko nalobi tozali kokende na suka mbula bobangi nange ezali ete 2021 et comme un prolongement est 2020. Bamba, tes bisous, tu es un rendez-vous, mon aîné. Le 6 avril 2021. Et on a bandé au tel Sabino en novembre. La bite, tu es un tout ma poète 2020. Et si là, il est 2020. Kasi. Kibo moto na biso esali ete de fois maloba tolobaka ekomi tellement tomeseni on dirait valeur nango esili ndenge tolobaka biso te moto toza important moto tosaleli nde moto ozaleli important liloba ezali kaka liloba ya moto kasi moto azali kaka instrument oyo nzambe a utilize munoko na moto mote lobi lilobi ezali ya nzambe toyokilaki ngai te tokei kaka ndenge tokei ntango tokei lelo tokomi le 10 janvier kasi dimanche 10 janvier, tous ont un confinement total. Quand on a un confinement total, tous ont un baba service de l'eau comme encore couvre-feu. Même le confinement, il faut couvre-feu de la quitter dans le malo, baba service de l'eau couvre-feu. Et solo, tous ont un qui est, tous ont un qui est. De fois, on a tiqué la canacate dans Mituna. Est-ce que, biso moutouze koloba moutouza comprite, tout est à mauvaise foi ou de la, je ne sais pas, c'est de la méchanceté ou quoi, pambate, hein. Biso toloba kinabino. Le programme était clair, nabi, hein. Tout compte en 2021, sans que, tout soit quoi, ma. Dans la kouzongue, la likambo, malamba, la bande koulangaï. Ce n'est pas parce que la zone n'a pas tout ça. Non! Bon, mais quand même, comme il y a un essai qui a biso. Biso n'a pas bino, tu dois mon amakam. Biso n'a pas bino, tu dois vivre ma cam. Si quoi, mais quand tu m'as comme il y a un essai qui a battu.
mokolo na mokolo. Bato wa dheko benga bizo, papa nga inzo tuzayi malamu te, papa tala ilo kwe kangami na ngati, papa tala, papa tala. Donc c'est avec vous que tu dois vivre. Kasi, ezo ko zana bino toujours impossible ou difficile ko accepter ko bune tomboy. To lingi na nya bunde la biso yango. Pambate. Ezali te li kambuso ki ente. To dali ko vivre ensemble. To lo bakye. To tia mo Congo. C'est-à-dire, to tubela, to lela, 2020, na porte wana biso, to tie mokonga na biso, ata eko zoka, kasi, ata likambo mokwe monana, c'est-à-dire, 2021, eba nda kuzala diferent, na likambo nyonso mutu aleke lango li boso bande kulangai, li kambu nyonso mtu mutale kila ngo li boso. Soki li kambu idhalia, nzambe apesaka mtu na mtu, sika ni sika, apesi li kanisi, apesi li loba, apesi makasi, apesi opportunite, atigi mtu wa kukisa. Lelo to komi 10 janvier. Tangu natali maye batu na mukiri badai koloba le na maniko landa be formation na maniko landa natali to sito komi d'après ce que le médecin dit va chercheur et que ça de basiba to sito komi na mars donc premier trimestre ya 2021 et komi na okaka lokola 2020. Donc c'est comme si c'est un mois, c'est une année prolongée de 3 mois. Tout ça n'a pas si. Banatasi mokimbang. Négligence soto komi na ngwe uti wapi. Banatasi mokimbang. Soki yo kolingaka mutu te. E bongo yo moko milingaka te. To yo moko lingaka bana na ote. Tuzai kule la pona paya nzambe. Pona pasi yo kaka te. Satana lakili mokili mabe. Satana dhali kwa mpoze volonte na ye. Pe, ezo mwona na ete alinye zala. Biso na yo tuzai kwa sibiru. Nga ili kamwana kwa sibiru. Wana nina dhali kwa kangote. Moutouatie mokili à genou. C'est ce que je n'arrive pas à supporter. Parce que tout simplement, je me dis, yo, nangai, tu es capable de renverser les Kambo. Totika ou kena, on a demi-mot. Toi et moi, nous sommes capables de renverser cette situation. Lelo. Et l'oku moko kaye komé de biso. Devant une situation si grave. Maïl na biso e kei ailleurs. Et tal il na biso e changé. Et pourtant nous sommes devant une situation grave. Moni. Banatasi mokimbangu. Lelo. Makamu mabeza kusimichipliza kusinstali. Nazolo ba nazaiko loba. Nabino lika moko. Pena zongili yangu lususu lelo. Elo kwa kende kezo zongi zo boya kukende libele. Ezo luka kusala mabe. Ezo luka kusala mabe. Soko tali nombra batoma si bakufi. Yangote nombra natimte zaiko interese.
kasi eloko ko stika tras na deko ka somo pamba te biso ki mangiste olieto sima na to bunda eto moyo mokileso sola tata ki mangwa inani énergie to kotia fait la proportionnelle na proportionnelle na likambo e comme biso donc to bunda réellement po ete mokileso sola to zai ku bunda te. Moi j'appelle ça oye zai ko komela biso ya ezali on dirait Satan azali ko sakana biso azali ko talisa biso ke tozali impuissant parce que alingi yo nanga towanga na Nzambe et à la lure vont les choses na bangi ete ya solo ekoma ko towanga na Nzambe mingi ba olba to kuwanga na Nzambe na ndenge tolingi tata Simokimbangu bana tata Simokimbangu soki ti lelo tokoki kosauve situation te pardon toloba maloba bilobela te au contraire tovanda tobanda okanisa lelo ya solo totelemi wapi lokola kosakana tozongi na confinement général batie biso en plus de cela na couvre-feu mais qu'est-ce qui se passe batunyos ba zongi normal batunyos ba accepté mutu mo kote azana sentiment de révolte na kati na c'est ce que je ne comprends pas même lo lendo mo na Nzambe tozali na ngolu sosote même lo lendo otolobete tata biso azali kolo ya nyonso tozali na ngote mon ici capable ezali na vanda de kotala eloko nini esali biso boye parce que mon total est sous mon nga mon tout est mwana mukia tuninga ah papa likambo ezo kende boy eloko ni to gosara pona likambo e bana ko baluka ata mukena lobi likambo ko baluka kaka soki to komi capable ya kolba mnoko moko lingoma mmanangu te pamba te mutu mutu aluka ka strategi mimi ya kubunda Nzamba pesyo nguya Nzamba pesyo mayele mama Eva tangwa kweyaka ada zalake kasi eloko kwese yi mama Eva komesana koyoka epai na nyoka likambo li oyo elongo bani te azalaki na nguya azalaki na nguya kasi amesani koyoka epai na nyoka likambo oyo ezali kokota malemaleme moko mzobe ah pesa nali yango nano atala nano kokweya nyonso ebandi wana azalaki na nguya yo pe ozali na nguya kasi lokola Satan alingi olongola nguya te une fois baby sa yo mpona ozala susu capable ya kosalela nguya ozali nango te c'est ce qui nous arrive yango lelo likambo nini tozali kosala lelo botala bino moko tosali tubela biso nyonso tokoki kosala tubela te non seulement bandeko mosusu tosali te mais tocholi c'est pas un problème tokei tosali ba groupe est-ce que bozomona te ti tosali groupe tosali programme hein? Ba groupe ezokotambola te ba groupe ezoko fonctionner te Satan akoti eloko moko na kati na biso alongoli biso eloko esalaka ke tozala humble eloko esalaki te tokoloba mnoko moko tozala molimo moko po ete bipai na bipai ba groupe ebebele kasi
tozolo balika moko, tozali kanisi moko, biso nyosu tolobili loba moko. Voilà, Satan yibi biso, Satana. Azo, abundi na biso kaka pona tolo baliloko moko te. Lobi na lobe na bambuta na bia. Omoni, lingomba, to likamuna nzambi za ilo kola nzungu. Kasi nzambi alinge loko ezalaki ya pamba na suka ekoma eloko ezali na valeur na bena bambuta awa biso na moreto kendeke okay pa ya kosomba biloko kolia pa ya chinois to na magasin ya ba africain osombi pondu kasi ozwa pondu na to sombi oye na ngoti yango na sani bokaboli na bana bolie te to yaka na pondu toti yango na nzungu. Pondu alobi, ah, tengana lingaka, na linga moto mingi te, na linga pe malili mingi te, na sina wuti na malili mingi, na lingi moto te, boti kanga boy. Nzambe alobi te, bagwoli ya oboy te. Bayena matungulu batie na nzungu. Matungulu bi ngape na lingaka te basang sangana biloko na kubanda kupola nzamba tie na kati bayena mafuta mafuta mbila batie bayena pichel batie bayena biloko nyoso etikali bamfuatia ko bergine na pondwani batie na moto. Omoni, mutu na muta wutye pai na ye, na be exigence na ye, obergine na ye na exigence na ye, pichara ye na, na exigence na ye, mafuta ye na exigence na ye, pondwa ye na exigence na ye, me binonyos wazana kati anzon, nzamba zaiko tala binoka, binonyos lele bose retrouve, bache bino na moto. Mungwa aye na exigence na ye, bache na kati prove, pondwe toki. Bo, pondwe toki. O sirveye le resile bimi. E komye loko moko. Moutu akolo bate. Ah, eh, soko lebo vay na mesa. Babandi otia. Moutu akolo bate na zoli aubergine. Moutu akolo bate na zoli a pisha. Moutu akolo bate. Ah, na yeko lia mafuta. Ah, na yeko. Te, to yeko lia pondu. To komye loko moko. Kasi loko ango, ezali na guya kitoko pamba te, nzambe asangisi ango. Alongo libe exigence moko na moko, bo komye loko moko, komo na ngo, pondu. Batie na mesa, mtu azali ko lia ayoke lengi. Komoni? Iangonde tozo kwa usala te, omoni lelo ayo bandio bangana da ipondo na kota na nzungu ana te soki ba misusu ba okota parce ngana leki munene ngapi mna kuleka na mingi obergine abi ngapi na kota na ngaite deja na lingana nga ko sangana ba tusu te pichero bingapi na kota na ngaite ngana lingana nga ndenge na zabu ngai mo kwa na zabu wana pe alubi voilà. Si koyo biloko kwa mwiku bela ndengi nini. Pondo na lolendo neta mwotika alibanda. Glase sili, epi ekomye matiti, epi epoli. Pichar bufungola kibotia kiwana. Yepe abandiko pola. Obergine abandiko pola. Tuzadiko kende wapi. Nzambe alubie, tosa ngana toza la biloko oyo ya kitoko mokilie kolia. Wanande toza yiku kukumate. Tozo kwa kulamu sa mulimu wa nzambu idhaina kati na biso te. Bandiko.
na zongi li likambo nyonso luka mutale ke lango liboso biso tozali batoyo nzambe atie motema kimbangista za motoyo nzamba tie likia abi je vous ai fait confiance banata simu kimbangu balobi moto akoi na nzete na tongo oya yaka na premidi azala komayele koleka pamba te moto asi akweyaki Moïse ake kobimisa bana na Israel na Egypte tango abimisi bango na promesi ya nzambe nzambe alobi bimisa bango ngai muna pesi nzela kasi babuni etumba nzela tango babuni etumba nzela pasi ya likamboyo apre kobunde tumboyo bana na nzambe soki totali bakomiteko baibanso oyo tokoloba oyo nzambe alakaki nazomema bino na mokili ngai mabino na mokili na ngai mokili na bino bango nyonso bakomite ça ne vous dit rien kasi promesse ya nzambe etikali kaka valable atambusi bango babaluki bakufi nye na Moïse kutu akufi mukana nzambe lobi na biso kaka baye babota maki na nzela est-ce que ça nous dit rien ça promesse ali kamu na nzambe pasi nango ezali boyebi te ndenge nini nzambe akosukisela ngo pasi ya promesse ali kamu na nzambe yango boyebi te nzambe akosukisela ngo ndenge nini kasi promesse ezali kokontinue pamba te aprometaki ekosalema kasi mikolo ezali kokende kolala kolamuka kolala kolamuka basili mie bandeko se rende compte te por une raison por une autre bazali kokita nzambe atikali logique na promesse na ye bino bokomi te bosuki na nzela kasi oyo akomisi na mokili ezali bana na bino bakoko na bino donc mpona ye eloko alingaki ekokisami kasi bino motu fali bozwila yango bozwila yango lifuti bino nyonso bokomi te tosala attention tosala très attention parce que likambo na nzambe eza komplike eloko moko kaka tokosenga na mokolo moye tozali kosenga ka eloko moko totelema tozwa conscience tozongela likambo ndenge ezalaka leloko naza kosenga bino tozonga lelo tozali 10 janvier nga nazongisi bino tozonga lelo nazongisi bino le 31 décembre nazongisi bino le 31 décembre total eloko nini bokosala mpona lobi ezala le 1er janvier esika nini oyo tokwesaki eloko tozonga wana to esika nini gps na biso edechargeaki tozonga wana mpona torecharge yango torepartir boye bandeko tokei mabe nazali ko na mwa mikolo oyo kaka soki kaka nayoki tozali kokende mikolo na mikolo bato ya maladi bazali kobakisama bato baladi babandi kobakisama bobangi na ngai bandi non pas parce que kosambela mpona moto ya maladi ya échange te
tangu likamona pase kome la kabiso bino moko bo monaka tolela mukolomoko te tosala libonde li mukolomoko te ekoma ga kilo na biso ngai na masona mikolonyo tsumanyo kuta pona bino parce que nzambe za nzamba za ikomona kasi nzambe soka moni atana mukolomoko a moni sacrifice le ki makasi nzamba tunaka na sala nini nde wana bandeko nzamba limbisa biso eza important makamusu biso na bino tosolaka yango pamba te kibomoto na bino ekoya kosala kasi na lobi kaka pardon bobangi ezai kozwa biso parce que soki ekomi ebele tokobosa na bato mosusu amoni yango tika ete nzambe abeta na mitema na biso totika kozonga nsima eloko moko nasengi bino tomeka kokanisa tobungelaka esika nini mpona tozonga wana to recharge GPS na biso to reparti to bungelaki wapi banetasi mokimbangu ezali motungisi te kasi nalobaka na bino eloko tolingaka te tobanda koluka korepare to kokomprendre soko likambo esalemi te biso tobunda po ete tokende liboso toujours mpona tokende liboso kapasite oyo moko na moko azali nango na kobunda likambo oyo wi tokokende liboso kasi lelo biso tobese babra yango nde ekomi mpasi na biso parce que bobese maboko bana tasi mokimbangu ya solo likambo ezongi epai na bino bino kaka botala soki tokokonia kobunda na bino kaka nde tokobunda soki bokobese maboko biso mpe tokozala likambo te kasi tobosana te biso nyonso tozali kaka na mokonzi moko tata kimbangu yango na mokolo moye tozonga le 31 décembre totala tobosanaki nini po ete oyo tobosanaki yango nde tozwa tokota nango le premier nzambe apesa kimia na kati ya mitema na biso nzambe abeta na kati na biso po ete ya solwa oyo tokoka te nzambe tata nkolo yesu kristo eli mosantu bango nde bakokela biso yango kasi biso nde tolakisa mpe oyo tozali kapable ya kosala tosilisi boye na nkomo na tata mwana mpe eli mosantu amen. Maman, bon, votre micro est fermé. Tika toton, damaloba papa, nakomba tata, moana, petata molin monsant, nakomba tata, moana, molin monsant. Bon, je pense que namokolo moye, tosi si programme na biso. Tokotala ndenge nini tokoso organize sino ba jeune lobi tozana zoom je pense que je vais voir tokosala na leur ni mpona nakoka kointervenir na bino mercredi ba mama bazana zoom vendredi zoom samedi priere na zoom dimanche tozana zoom donc semaine mobimba ekomi kaka ndenge wana. On va voir comment est-ce qu'on va s'organiser. Sinon, tu vas faire du bon délit pour être au Cameroun.
tobondela nakoma na tata ya mwana peni mosanto papa merci na bolingo na yo tozali bato mabeto de bato masumu kasi loka liboso nzambe oboyaka moto a porter jugement sur l'autre kasi kibo moto na biso esali ete moko na moko akomi kojuge mosusu ebotika ke loko moko kilo na kati na mitema na biso mosala na yo kufi papa ya solo biso nyonso tozali kovivre pasi yo mokili ezali kovivre kasi mitema na biso ezali koaccepte te ndenge ya solo makambo nyonso ezali koleka mpe tozala insensible nzambe ya bomoi limbisaki bomoto na biso papa limbisaki bomoto na biso limbisaki bomoto na biso papa pesa biso makasi na nzoto pesa biso makasi na molimo nzambe na biso omemi biso meme ti tokende kotubela me esalami kaka mabe bobangi na biso ezali wana papa oyo olingelaka moto mabe te eske ezali biso moko mutu azali komilingela mabe nzambe tata nkolo yesu kristo eli mosanto limbisa biso limbisa biso limbisa biso mate ya mabe ebandi nazali kotala 6 avril ndenge ezoya mate ya mabe ya lokuta oyo kokabola bana na nzambe ebandi comme si pasi oyo toza nango na nzoto ekoki te milimo ndenge ezali maladi ekoki te milimo bana na yo ekufi kasi moyini satan atiki te papa c'est comme si ya plusieurs batailles en même temps ya solo tomoni eloko tokoloba te biso mpe toza na faso mosusu ya kotambola te oyo nyonso papa opesi biso azali bana na yo batali biso lokola tata tozali tata bango bazali bana nzambe ya bolingo tose komporte lolenge nini biso tozi tomese na bana na biso lelo nyonso ozali koloba c'est comme si tozali koloba na mur tobangi toloba makasi mur wana ekweya pamba te yo olongoli biso nguya ya botata te limbisa papa limbisa limbisa saisa biso mpo ete oyo tozali kotonga lokola ezali ya yo etikala na eloko ya monene nguya na yo bonzambe totiki poso na biso mbana maboko na yo nzambe ya mawa nzambe ya bolingo yo nde papa obatela obomba tala bandoto mabe bana no bazali kolota tala mipepe mabe ezali koleka bipai na bipai yo ozali koyoka barapora ndenge na ndenge bana bazali kopesa biso tata simoki mbangu pardon kanga likambwana kanga likambwana kanga likambwana kimia na yumela seko na kati na biso na komona tata mwana peli mosanto amen. Allez, bon dimanche à tous. Merci, papa. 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 Mutabilo a comido ande fo pembe. Dume va a ande na porte. Nao do bien papá. Dako. Merci papá. Merci papá. Merci. Merci, merci maman.
Voilà, Mitterrand, merci. Merci, Sou, passou.